ezwi bandeko, mbote na bino banso bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na emission na bino ezwi ezwi. Ezwi ezwi ezali bongo branche moko totya na Océan du Congo, place oyo totyaka litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu, mpe ezali esika oyo tolobaka lokola bakongomani. Bandeko balandi, losako ekinyo partout bozali, matondo ekomela bino bafidèle abonné ya Océan du Congo. Merci encore une fois na bino mpe bato bazozwa libaku ya kolanda biso du début jusqu'à la fin, na basuggestion, na baj'aime, na bacommentaire. Ezwi ezwi mana na ngai na États-Unis d'Amérique, nakundiana na ngai. Ezwi ezwi, ah, yanga mokonzi na Angleterre. Ezwi ezwi, équipe epola te, équipe epola te. Ezwi ezwi, ezwi ezwi vraiment, Nzambe ya lola apambola oyo na mosala kitoko ozali kosala mpe kosoutenir Océan de la presse congolaise mpe kotia mpenza mpo na yo na Océan du Congo. Nzambe apambola yo. Merci encore une fois na bapapa, bapapa eye, bapapa eye. Tika Nzambe apambola bino mpo boza 63 oyo bolandaka Océan de la presse congolaise mpe boza vraiment kolanda chaîne na bino ya Libération. Merci, ah, na Anita Babe Ifoku, yo moto Anita Babe, eh? Ah, bakoko Lumumba. Ezwi ezwi, Félix Limbondo, Félix Limbondo, Félix Limbondo. Ah, mama Jawa, assalamu alaikum na bamisilima langa. Balobi Félix Limbondo. Ah, Nzambe alola, eza bongo biso te, eza bongo kaka te titesa bapeuple Congo. Tala lelo bango moko babandi kocomprendre. Félix Limbondo, Limbondo, Limbondo wana nkombo ya sika na place ya Fatshi Béton, akomi bongo Fatshi Limbondo. Ah, eza nango nga te, Jules Adorateur, tiaka mwa mutu wana Fatshi nani. Beton ekomi ti na niveau ya kokoma limbondo. Beton akomi ti kosefonde, akoma limbondo. Bozongisa bino moko, Fatshi nani? Limbondo. Fatshi nani? Limbondo. Bino moko boyoki ndenge nini bazongisi. Bandeko balandi, tokoloba likambo ya Kongo mpo toya bakongomani ya solo. Tokosala investigation ndenge balobaka lokota ya lifalanse, tokokota, tokobima, toyei kocomprendre ete bakongolais baa mitema mabe, bakongolais balingani te. Bandeko na ngai, boni boni tomoni makambo ya bona miso, kasi ngai na oti sikoyo toyaka korêver. Tozali kozela nani aya kolongola biso na boumbu? Toza kozela nani, ndeko na ngai? Kaka ngai na yo nde tokotelema. Tosi toyebisa na bino ete bato ya mayele balobi: on libère pas un peuple, peuple se libère. Peuple congolais, to se libérer. Ngonga yango oyo ezwi ezwi ezali koya kobeta mbela yango. Papa Gile na mama Yemo, tolobi ete to se libérer, tolobi ete to se libérer. Batoto ya Katanga, tolobi to se libérer, to se libérer. Bakongomani, bisika biso ezwami bino, to se libérer, to se libérer na Congo Central. Totelema, tosala baforce, tosangisa bokasi na biso, tozala force moko mpo ete biso tokende na lede Kasai. Bandeko na ngai, milangi mizokano ekosalama mikolo oyo na parti ya UDPS na ndenge ya koloba te. Lelo bato bayembi, balobi: "Mama Martin, tala makambo osali Kongo e. Mama Martin, telema oloba lelo. Mama, tolembi, tala makambo osali Kongo e. Mama Martin, telema yo oloba lelo, tolembi." Ezali opesi mbwambwa boyi. Bandeko ya UDPS bakati monyama. Tolobaki bino mpe bokomesene lokola biso, me biso bakongomani lokola toyaki baaigle na baaiglon, tomoni ete pasi ekozala, me tobandaki kotindika kaka Nzambe mopepe fu pembeni na bino mpo ete botombwama. Lelo esengo ezali ya bakongomani mpo ete biso bonso tokomi liboke moko, mpo ete lelo bocomprendre ke ifalaki paba azala beton mpo na béton, tout est bétonné, ndenge bato ya mayele balobaka. Ese nalobi bongo po biso toali babelole, biso tokotanga bobe lingala. Bandeko na ngai, ntango yo okomi ndako no na mabanga ye na jelo ye, osali osali, okomisi yango makasi, ndeko na ngai, okangi mabele wana, ekobota nkona te, ekopema te, étouffement, ndenge bato na mayele balobaka. A bakoko Lumumba, tala lelo balandi ezalanga béton akomi limbondo. Sikoyo est-ce limbondo na ye eza ya kwakwa, limbondo ya lolenge nini? Lifototo ali limbondo eleka bicarbonate te oyo bato nyonso baboyi kolia. Mpo lelo soki babengi yo kaka limbondo na Kinshasa, ah, elongi limbondo kati ya bicarbonate. Mama Jawa, onefa baoyinye, Felix akokita limbondo, Felix akokita limbondo na République démocratique du Congo mpona mabe oyo azosala biso eleki. Felix soki okoyoka te, Nzambe ye moko akotelema. Longwa, démissionner, okokoka te Felix, okoluka banzela, okoseka, okolia me mpongi okolala te, mpo mboka ekolela boye. Bato lelo bakomi contre yo, lobi bakumisaki yo, me lelo balobi yo te moto ozwaki. Bandeko na nga, merci mpo bolamuki, me sikoyo tosala bastratégie mpo toyede Félix. Nalobaka yango kala, excuse mokonsola kozongisa bino baémission, nalobaki si réellement bino bolingaka Félix, eh? Esengeli na biso na bino toluka moyen Félix akelova na Bujumbura mpo Félix azwa kimia, lobi akóma na kaka oyo tokomi nango lelo te. Tala lelo bato baleli, tala lelo bato bakoloba oyo ezali ngai te. Nabanzi video wana JDK tokomeka koluka yango, bolanda nanu mwana mobali oyo nini azoloba. Kombata ya UDPS akatani, alobi oyo eza bolema, oyo eza bosenzi, oyo eza bondoki, azangi nkombo. Tolanda eya kaka mwa moke, bongo tozongala biso na ezwi ezwi. On ne dit pas que pour être fort, il faut être dictateur. Ici aux États-Unis, on n'a pas un dictateur. Mais vous ne voyez pas ce qui se passe chez nous. Félix laisse faire tout. Il laisse faire tout. Au nom de quoi Kamerhe doit être libre? Au nom de quoi? Je pose la question au nom. Bandeko balandi, boyoki atelemi, alati kazaka na kalavate, me mwana mobali aleli, alobi oyo te. Ndeko na nga, likambo ya Vital Kamerhe, déception totale. 20 ans de travaux pénibles. Oh, mikolo ya Congo ekendaka mbangu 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 mbangu, tosi tokomi na 20 ans. Donc Félix asali combien de na kiti ya bokonzi? C'est qu'akokisi déjà oyo ya bandaki kokana, alobaki fa beta 38 ans. Bon, Vital Kamerhe asali 20 ans, ye sikoyo na pouvoir akokisi combien? Oh, état de droit, état de droit, le peuple d'abord, le ventre d'abord, mon frère d'abord, mon cousin d'abord, mon ami d'abord, mon copain d'abord. Tala désolation ya bato ya UDPS. Peuple congolais, na tourné miso vers bino, sikoyo bino bokoloba nini? Tala ndenge Kabila azwi to nayebisaki bino kaka awa te, nalobi toboyaka te, toyoka plutôt, toyeba komanyola yango malamu. Bino boboyi ke Kabila azwi to Félix akwei, président eli azotala makambo oyo, aza nano na silence oyo bato bazoyeba te pourquoi aza kose taire boye, parce que ngonga yango oyo, il faut mutu losa profite, atya mutu kote oyo Kabila azorégner. Ya koloba, naloba ye na bino nini? Moto ya UDPS arappeler biso, nayebi te soki botali yango, alobi Kabila to ya dollar ezalaki combien na bango baye, to ya dollar ezalaki combien? Ebongo boloba Mfumuzitu asalaki mabe, yandi kaka ba ouvert. Bato bango moko ya UDPS babandi komibimisa ke Félix azwaki te. C'est le moment, lamuka, bozwa force na bino, bobanda kokita sur le terrain, bobanda sikoyo konganga, bobanda baaction. Si vraiment système impérialiste ezokanga biso nyonso te, c'est le moment ya koarracher pouvoir, mpo bato ya UDPS bacéder, balobi te moto aza mabe. Lelo eza ya koyinda na UDPS, bato baza kofâcher oyo batomboli sikoyo mingongo, eza lisusu biso te komi bato ya UDPS. Mais sikoyo biso mpe eloko tozelaki yango wana, tosala nini? Tolokota mabanga na se ya makolo na bango. Sikoyo biso topesa bango lance pierre, mabanga yango bapesi biso te, bilei yango bapesi biso te. Sikoyo bino bobokolia, tala tokomi kozela ti moto oyo ekoteniwe nango, après tobandi koluka kosala bisalela. C'est le moment ou jamais ya kobengana Félix. Tokotika ye te, parce que tomoni ke Félix akosala eloko te. Félix aza commandé, Félix bazomema ye na babelge. Pesa biso espace toya kozongisa biloko te, balingi bazwa esu bondoki, baya kotya mpo etufe biso biloko wana. Gilu Mumbu, ozobenga nga te tosolola na yo, ekosalama te. tozwa quelque chose. Telema lokola mobali, pétition na tout le monde asigne yango. Ezwi ezwi likambo na moto te, kanda te, nakolobela nde mabele Congo. Oyo eza mboka na ngai, nalingi na ngai te ezala envahi. Mpo ete ba Rwandais bakoti, bato bayike batelemi, babomi baye, makambo mabe ezosalama na mboka na nga. Ngai mwana ya soleil nalobi te te te, likambo ekoki kosalama te. Esengeli ngai na yo tosimba mulele mai, tosimba mopanga, tokota opération Jeanne d'Arc, tokota opération Sauvons le Congo, tobundisa bayini oyo nyonso bayei. Vital Kamerhe na Belgique okwakesani feti monene eyaki lobi na masuwa, bakobina bakobina. Vital Kamerhe bampango na Kinshasa, Kabila o foire ekobonga te, zando ezongi, batiki yango. Oh Congolais, bobeti Ngobila te, abukaki zando, ezongi na potopoto na mabe koleka. Donc baza konyokola peuple congolais. Zando ezalaki bien, babuki yango, bakangi yango, mais mpo na kofungola babokoloba basundoli bakongomani, boteka na saleté. Zando efungwami, ezongi bongo bongo. Bino Ngobila azaka wana na hôtel de ville. Hey! Bacongolais basali biso na matière nini? Mpo na nini tozo rêve? Mpo na nini tozokoka te kosala lokola Basoudanais? Mpo na nini tokokóma te lokola Batunisien? Makila ya bato wana eza ndenge nini? Oyo ya biso ya Bakongolais ezalaka ndenge nini? Congolais kaka monoko ayebi kofinga ndeko na ye, atayela ye mabunga, atangela ye bapoint na bavirgule, mais mpo na likambo ya nation, Congolais ake kolia ntaba, Congolais ake koluka chikata, Congolais ake koluka bamona ye danse, matiki mboka na ye eza envahi. Ndeko na nga, tobunda élection 2023 yango wana balakisi bino. Monoko na nga nganga, nalobaki Vital Kamerhe akobima mikolo ya kobima mikolo ya mapona. Bomoni te kiliame plus 49 bokilo lokonge fa mpe kaka mama na nga oyo oloba okomaka makambo ngai nalobaka. Tika Nzambe apambola bino, bino bozwi lito ya koyoka. Mama Pierrette, mama Clémence Linanga, mosakoli ya bikolo, mama na ngai na Suisse, bino bato bokoyoka la Chabiel, Nzambe apambola bino. Mama Joli Bokila Lokondo efa mpeka to bamama ya Suisse elongonia. Mama Adolo, Nzambe apambolola babeki oyo opesi ndeko na ngai ya mwasi na mwa misolo otie na enveloppe. Bato ya mitema malamu, boya tosunga tantine, boya tosunga tantine, tosangisa mwa moko moko lokola mama Adola asali. Mwana mwasi wana balongola ata mabende, azwa ata traitement, eza soki 700 combien. Nayebi ke bato baza na mbongo bayali, bokanga mitema te, tosunga. Obengi mama Oseya, obengi mamour, bopesa, tokende kosunga ye mpo mwana mwasi wana azwa. Soki tokei kotikele mwa ndambo oyo, mwa 50 oyaki, mwa 40 oyaki, mwa 40 43 000 francs eyaki, soki tosangisi yango, bandeko na ngai, ekokóma ata mosu ata 200 te. Tokende kotikela ya koliaka na bana, mwa koluka mpo elamba to mwa nini. Melobi na ntongo souffrance ezongi, beki ya kotambola yango ya solo, kasi libende wana ntango ezorouiller, tantine akokoka soki kotambola lobi te. Lobi tokoya koyebisa biloko, tantine akufi. Tolobi mawa, mawa, mawa. Ya malamu eza heure ntango ozosunga. Ndenge bokokaka kosunga Kongo te, bozokoka mpe kosunga bandeko na bino te. Opération Sauvons le Congo, opération Jeanne d'Arc. Tala, bomoni te, bomoni te, Kongo eza envahi to eza envahi te? Kagame koya na nsima signature, Kamerhe abimi, signe wana elobeli bino eloko te, elobeli bino eloko te. Babaki au sommet oyo bakokutana, bakutani, Kagame alekaki koya kopesa mot d'ordre na garde du corps na ye. Bomoni makambo esalami te? Longonya, pamba te Bill Gates okwei, moto na ntembe akweyaki na se. Merci, pamba te wana mokanda wana ezali na banzi mwana mboka Judeka akobenda yango mpe na molai na yango mpo na kotalisa nini bakomi na mongoloto wana. Bill Gates okwei, toyebisaki oke tokosamela Nzambe. Yo na bondoki na yo, biso mpe na bondoki ya Nkolo, tokokutana. Yo okoboma bato te mpo oyo okela te kaka na États-Unis na nzete na bino moko. Cour suprême na bango elobi niet, bokotanga mikanda yango wana. Judeka tieli bino bato na mayele, tososola. Ezwi ezwi likambo na moto te. Ngai Oseya nayaka kaka kobeta mbela, kolela lokola Kongomani. Nakolia te, bakopesa nga biloko epola, bakopesa nga biloko ya mabe, mpe balingi bandimisa nga makambo nyonso. Ta na lolo mwi na mpongi, nalobi nakondima te. Luvunu, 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 totelema. Tobundela ekolo. Oyo azali na matoyi ya koyoka ayoka, motema ya kondima andima. Tala nga ndenge nakei, nasukisi na bino na mokolo na lelo. Merci Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Jude adorateur misape électrique. Merci na Pape Dieu directeur recherche stratégique pesango mokonzi para be miso banga. Pe mon ami de tout l'état du lolo sola que Dieu vous bénisse. Ba pour amenta no bon dia, bo tarde, bonne nuit la émission kokomela bino. Maman d'Angola la mokite no Florence ya Matondo Bido. Merci encore une fois la Juka M, Juka M, le number one ya océan de la presse congolaise. Pe bino banso ba oyo botelemi pona lisungi ya Congo. Bandeko tozobengana. Bosunga, bosunga. Bozomona tozozala tango mingi te po caméra eza ya koluwe. Ndeko atindaki mwa moke, ndeko pe atindaki mwa moke, yo oyo tikali pesa. Yo pe oyo oza nango ekokomela biso na lombango otindela biso. Nzambe akozanga te kopambola po contribuer na libération ya République démocratique du Congo. Tala lelo oyo. Bato la lokuta. Napesaki bino professeur Mbiliabel, napesi bino babelo misusu bake kosengaka, kasi sort na bango ekozala nini? Ngai na bino tokutana soki Yesu aye te. Bye.